Beauté la famille, beauté place Léon Toubozali. Et avant maman Nicole Moïsanza, ou assez la cabine émission Tozo Kendewapi. Na kati émission Tozo Kendewapi, maman Nicole a lobela makambo belé, ou étali communauté. Et belé misu ba yebingai na makambo ya poso, misu pe ba yebingai na makambo mboka, misu pe ba yebingai na makambo ya kumela maki. Parce que et belé mutuna muto yebingai na ndenge na ye. Alors, lelo vraiment na ye na masolo ya kitoko. Donc ngata on alinga ko présenter surtout les kamba poso, na linga vraiment ko présenter mo bien, na bendi suki bien, biloko matoi bien parce que suki poso za kitoko, atozo kenge soirée, atozo bimana ba camarades, yemoko oye oko sepela kaka surtout tango zo sala maquillage na yo et kozala bien posé. Alors, pour la bande de s'abonner à la chaîne Nanga OVT ya Moïsanza officiel, pour s'abonner parce que dans la chaîne Nanga ya tozo kendoapi et belé boza kuna boyebi ke non masolo ya ka tout le temps ya ba poso mais awa pe na lobaki ke awa pe chaîne oyo toko banda kozwa nyonso ezala makamba poso mingi ozo zelango kuna omona izande awa yango wana il faut que s'abonner puis kozala tout le temps pour talaka chaîne oyo. Lelo na yeli bino masolo ya kitoko eza nango mingi te na kozala vraiment molai te na yeli yo comment ko préparer mafuta, comment ko sala na sens que okoloba ma Nicole na opakola mafuta et puis naza ana beta cete bato musu o baza teint clair bakanisa kaka nazaka pona bato teint clair nga naza pona bana pona ba papa pona ba mama selon mutu na mutu ndenga li azwa po teinture na ye ponga na lobaka bongisa poso naza pona telisa poso te mais bato musu pe baza ya chocolat okomona bi mama naza na teint moko eza penza malamu te. En tout cas mususu okomona naza ba bouton ba tache mususu pe omona boye azane ka moi teint clair mais ça vraiment goûter. Alors nazo lakisa bino ba biloko yo pe muto chocolat aza chocolat. Parce que mafuta on avait assez dans lango sans hydroquinone mais muto aza chocolat pe ko pe ko pakula yango ata tiene le côté donc azosala ka ba gommage na ye et kozala toujours bien pona ye akozone un soupe poudre atie na ye akozone un soupe vitamine oyo ya ba capsule abwaki na ye. Alors omoni bandeko ebele na kati ya internet oyo misusu ozomona misusu mutu aoteka mafuta na ye nga personnellement nazalaka wana toujours mpona baconseil oyo eza vraiment ya poso nakotaka na profondeur dango naza na terminator naza na savon cortel et puis naza na poudre et puis neza le reste ba biloko mosusu eza ba biloko oyo ngai moko nazokoeseya yango na poso na nga et puis tala lelo nabetaka sete na ba charlotte na ba soin na ba biloko ebele mpona ozwa toujours poso propre. Alors toza neti na mama mosusu ndeko moko to ndeko mobali moko oza na besoin ozwa pena te moko ezala bien posé mais bisusu bayebaka te eloko akosala ndenge nini akotia nini to na mafuta na biso omoni mafuta na biso yango oyo moni na pospo na ngai ya vide omoni na mafuta na ngai na kozwa na nga kaka naza na besoin nazwa ebele te bon mafuta omoni nazotika ngo nani mpo eza mpenza mingi ya kokangama peut-être mpona liboko mpasi mpe naza ngai na besoin kozwa mafuta ebele te naza na ngai besoin kozwa kaka ta moke etonda mpo oyo te kaka moke ya pamba. Alors sikoyo surtout bamama na biso soki olingi vraiment ke non obi ma Nicole nazala ta neti yo te moko bien kaka. Alors omoni toza lisusu na oyo mibale ndenge eza wana eza serum ya mafuta oyo. Alors ezalaka ya mike ezalaka bato mosusu mpe basombaka yango eza mpe ya moke oyo eza ya monene ya monene mpo kokosala nango mosu okumeli nango mpo ozotia lo ndambu sikoyo ozwa serum ozwi otie ndambu lisusu entre temps toza lisusu na oyo bange bakomi eza mpona eczema tututu eza lokola crème nango uso na kobenga comme type nango mais crème nango yango mpe ozwi lisusu yango ale osopi na kati. Entre temps toza na bongo na peau jaune. Est-ce que neti mutu akozala na peau jaune a se retrouver peut-être na bango 3? Est-ce que akoki pe lisusu kobakisa peau jaune? Non, akoki kobakisa peau jaune te.
okoki kobakisa peau jaune te parce que peau jaune pe eza glutation. Voilà maintenant piège oyo na ye nango mpona bandeko mosusu bayebaka biloko ebele te. Yango lelo eza na kati ya ba internet awa. Okomona moto mosusu atekaka mafuta alobelaka sire banini ba glutation ba sérum mais ba misusu bayebaka te ke eloko nyonso tu basangisaka te. Biloko mosusu soki osangisi yango ezobeta bato batampo parce que manque ya explication. Mosusu ayebi na ye te comment koutiliser eloko wana. Lelo glutation ekoma trop, bato mosusu bamelaka comprimé mosusu ya glutation, mosusu omona so ote oyo ezali vitamine oyo eza nini oyo sérum. Nyonso tozomona neti awa nini ya peau jaune awa okomona oyo eza toujours na kati na monde ya ba glutation. Mais sikoyo omoni ndenge toza deja na mafuta na biso boye, toza deja na sérum na crème nango boye oyo il faut suspendre yango. Ozomona eza glutation mais oyo bato bazomona peau jaune mais soki otangi bien eza glutation. Donc eza mabe parce que ye aza makasi. Alors baza na bango famille moko mais tokoloba na koloba neti oyo bango bayokanaka te. Ye aza makasi. Par exemple nazolobela bato mosusu bayebi te comment komélanger mafuta po ebimisa ete mbala moko bien kitoko. Alors okoki kotia ye lisusu na kati te. Eloko nini oyo okoki kotia soki se retrouver na gamme oyo soki se retrouver nango eloko nini oyo okoki kotia po epesa yango peps. Alors poso na yo dans le sens que obi que non ama Nicole nazwa penza teint uniforme parce que moi ça fait 3 ans d'année yango nazokende eza mafuta oyo napakolaka. Avant nazalaki na Carolite na nga bato oyo balandaka ngai oyo balandi nga ça fait des années bayebi. Avant nazalaki na Carolite mais soki neti oyo ebungi nakozonga na Carolite parce que nga nalobaka ngo très bien makambo ya mafuta ebele bazwa na ba internet mais makambo ebele bombami na se oyo meme bandeko mutu ye moko oteka eloko na ye mais apakola nde makambo susu parce que makambo mafuta eza vraiment na ba secret ebele puis na ba influence ebele. Pourquoi nalobi ke soki oyo ebungi na kozonga na Carolite parce que bani mama na biso mingi okoyoka ote hydroquinone okoyoka ote rapide clair natikango namoni eza hydroquinone nazoluka nanga mafuta moko oyo eza nango kaka simple. Entre temps oye na internet omoni mutu mosusu ateka gamme na yo olobi te mafuta na ye eza sans hydroquinone. Non, omoni faut kozalaka mayele mutu mosusu okokenda sombi na ye kaka ngoka na ba maison aye kosala ba composition yo moninga mafuta wana eza nango sans hydroquinone. Non, mais soki biloko wana ezalaka sans hydroquinone net na kozwa ba photo na soka tous les jours to mona mutu ba bouton ba tache net ba tampon poso baby ba ndute kati mais nga panda ke na banda opakola Carolite banda Carolite bima na ye kopemisa ngo kaka tango na bandaki zemi Anaïs et puis nazokende lelo nazokota 3e année yango po Anaïs aza na 2 ans déjà na ndambo. Donc mafuta oyo ya bleu Carolite etika kosala nga rien mabete pendant que na bane wana kutu bato misu bande ko envier déjà te nanga mama Nicole oza na teinture bien. Donc pona koloba ke non ba mama misusu na pesaka bango toujours conseil tango yebi ko banda opakola mafuta moko kale linga ko esimba ko mama kozala paniquer na makambo internet te. Bien sûr lelo ba changement ekoti na makambo opakola na poso moni ndenge nga na yaki na idéologie ba mama botika ba type parce que lelo ba marque ba jaune d'œuf ils ont remplacé ba poudre ils ont remplacé ba terminator ils ont remplacé ba nini oyo ba capsule oyo ils ont remplacé. Mais na ndenga mabete ba misu bozala ba complexité bozala te ko moni mutu susu ndeko misu abimi te emballage ko za nango kitoko mais contenu ya likambo mutu dans la carte mama na likambo place eza wana. Et puis ba thème mususu ezake ndeko mususu po komona ye te parce que ozomona ye peut-être mususu na musika to caméra mais eza ba thème mususu pe hors ya caméra ndeko mususu pas zo maintenir toujours teinture na eza bien propre eza te ke toza na besoin te pembe yango po ndima moto wana osala biloko bien
zate fo mona kaka teli makasi na nga lobaka bongisa poso ko tela no me pembe na fruit ezala trop de vitamines et puis zo garantir yo ezate ke no ko beba te lobi ba mona banduta ni non faut mutu oza na solution comment ko entretenir poso na yo. Alors ndenge nalobaki ke comme piège bango biloko oyo po ye pe aza po jaune mais aza glutation na si soki oza na po jaune otala yango mpe na ndako na yo okolobaki mama Nicole azoba makambo ya solo. Alors okoki komélange te parce que ye akoya kobebisa bango. Alors ye eloko nini akoki koyokana bien. Voilà, soki osali mélange na yo otie Pimadu azoyokana très bien na mafuta oyo sali mélange na yo. Alors question musu mama musu kokotuna mais mama Nicole na otia quantité nini ndenge nini ya Pimadu. Mama soko omoni oyindi na opesa conseil gratuit yango nyonso. Mais mafuta okozwa no kaka ta na po ya savon otie ya container oyo eza vide otie kaka moke ekoma ta katikati te ozwi deja ka Pimadu nyonso to sopi na kati. Après ozwi ye aboni ndenge eza monene oyo ezali nini serum nango okotia nyonso te po eza monene ozwi na yo kaka mwa moke kaka ta na katikati te me na se ozwi osopi ale crème oyo nango lisusu ozwi osopi na kati. Alors eloko mosusu mpe oyo tobosani lisusu oyo ezali lokola crème nango ya butu moni ya butu ya elongi. Entre temps soki par exemple omoni ke ozana ba tache ezana ba bouton na yo alors po oyinda pete surtout na moment bete ba po crème nango na kati ezalaka pembe te ezalaka mwa chocolat. Alors okoki koza olali nango bon po olala nango yoka pe goût nango yelengi bien okoki pe lisusu kozwa ka ba capsule parce que na kati ya mélange na composition na mafuta il faut tia ba capsule. Alors par exemple ceux que okiti teint okokozwa msusu 20 capsules parce que déjà eko se fondre eza l'huile okokozwa ngo ata 20 ozo sopi na mafuta. Alors soki po pakolaka Carolite na yo voilà biloko ebalanaka toujours na Carolite bien Pimadu na yo ozwi Carolite na yo tie ndeko kozala teke nomona te Carolite eza mabe eza ni mindele otango mindele azoteka mafuta komi éclaircissant donc yebango hydroquinone mpe eza poussière na kati ezali. Baki plus oyo lelo bandeko ebele basomba bazopakola bayebi te ki plus noir moto azala na nsima wana et puis ki plus ezalaka na camouflage ya hydroquinone. Lelo makambo monde ya business bandeko ebele bato mingi bayebi koma kala eloko wana me achange yango to abalusi yango façon mosusu. Voilà pourquoi moi nalingaka bamama mosusu soki oza kopakola eloko no rester avec ça parce que soki opakola yango pendant des années omona ke te na yo ebeba te ezala toujours bien. En tout cas mama tikala na eloko na yo tikala nango ekozala bien et puis okobandaka ko essayer un peu ko rajouter par exemple ya mama Nicole akokoloba nini naza na poudre awa poudre oyo eza vitamine C poudre eza vitamine C et puis en même temps nini oyo ba capsule oyo po ba capsule oyo pe naza nango eza pa na nga okokosomba Pimadu pe nazaka nango okoki kosomba epa na ngai. Alors mafuta pe nazolaka pe ba cliente na nga parce que eza mafuta na nga te eza ba thaïlandaise mais naza na ndeko moko ya teka yango pendant des années nasombaka yango epa na ye nazolaka pe ba cliente na ngai parce que namoni yango eza très très doux et puis eza vraiment ko adapter quoi et tia pe bato balandaka nga ba cliente mosusu etia bango mpenza te ya bien. Alors poudre nasi ntango mélange sikoyo osali mélange na mafuta na yo omoni toza na poudre na biso yango oyo tala ndenge eza me ozwa poudre nyonso to tosopi na mafuta non okoko ozwa noka katikati ya poudre omoni ndenge eza katikati ozwi obwaki na kati ya mafuta. Voilà sikoyo ndenge okoyoka goût ya poso surtout bandeko na biso oyo poso ebeteli euti Afrique misofani awa oza awa me moi ebeti yo ozomona donc c'est un peu ça yango sikoyo ekopermettre yo po oyo koka quand même ko récupérer te na yo et puis kobatela yango parce que awa eza beaucoup na eza bien ba vitamine E oyo ezaka bien
ozomona yo moko moto azosalela yo te kami vient moto azosalela yo mafuta te yo moko sombi babiloko na yo epuis yo moko oyebi comment okoki koyeba kogarantir poso na yo bien la famille. Et puis alors autre chose eloko ya kitoko ntango nazoloba fandana bientôt na wakati là eloko nazoloba toujours bamama ebele bayokaka ngai mais vraiment il faut koapplike yango. Omoni poso na loba yango toujours naza na mama na nga moko mama Godé na Switzerland bakota baziriki kuna mama Godeville bambote na yo ozomona. Alors omoni savon ezalaka de base yo na kama bamama mosusu obenganga ma Nicole na yindi pousse un peu oyindi oui en bas voilà oyindi oui c'est bon. Mais si vous avez un savon dans ndako, si vous avez un msusu, osala no provision ba savon cocktail no ndako, ma foute ko aussi la main. Omoni ba Europe ndenge ezali bande ko toza ba misu bozala rapé quand même na mayele ya lobby. Ozomona mokili yango lelo ezoke partout ba bitumba bato bazobundaka. Zala tanda moi ba savon na yo ba te epelé, osala yango ba provision. Omoni mbiso na lakisaki bino ba jet douche wana bidjanaise ya si euro wana nda savon cocktail ezo sukola pe ba merci ezo sukola pe ba sanité ezo longola pe nini ya poso. Omoni ba mama nazali susu na masque wana uti ko meka yango na poso nzoto na mbebo masque wana ko pakola eza lokola mafuta voilà bato ba ibande ko somba crème ya mbebo oyo ya kokomisa mbebo rose siko masque nango bamisusu basombaka masque nango boye eza lokola l'huile eza ya mafuta vraiment okoko pakola yango na nzoto surtout soki omoni ke bamisusu mona poso makolo eza pete po poso ebonga fo yo moko yeba comment eloko nasali po ntango ozosala masque wana eza deja ezolembisa poso. Alors ntango oyo opakola bamafuta boye babiloko boye okomona deja poso deja ekosadapte po poso na yo ekozwa deja élan. Alors masque oyo masque na omoni neti poudre siko masque mesure nango boye nde na oteka 10 €. Mais sope moto alobi mama Nicole tielanga ka boye mbala moko lokwa savon prix na yo mbongo na yo tokosolola na privé. En tout cas, masque est bien. Donc, na pakoli yango na makolo na posa makolo. En tout cas, ezo sa la poso pete lisse. Et puis, entre tous au monde, ezo tombola soki par exemple poso ezo longwa yo. Ozo mona pende ke ezo longola ba peau morte. Par exemple, pour la batu mususu na la sabino ba nido na ba mongo na maki soki oza fatigué ozo mona ke ozo kokate ko sala ba composition na ya ko somba masque o mama banda ko pakola ngolo kwa mafuta entre to ko mona poso na yo ezo lemba lokola bébé et puis poso na yo tango ko ya ko pakola sikoyo mafuta ko sala mbala moko. Alors bande ko ngai la famille ba masque eza très important naza ba biloko mususu ebele vraiment na 4 émissions oyo vraiment ba maman oyo boyo kakanga en tout cas boko lela ba poso na binote na yebi ke naza na ba clients nanga oyo baza très fidèle so biloko na bango sili ba yaka toujours parce que omoni internet yo mama soko yebi kozala na mutu oyo ya sirte pona ko idona makambo ya poso yo moko mutu ogate poso na yo parce que olingi oyoka biyoka wa ngana na mafuta atoza mutu ya chocolat tala neti vitamine na lakisa photo mo na Facebook na ngeza Nivea wana ezaka na Afrique mais tango za na Nivea oyo ngana yebi togolese moko aya kosomboka ba vitamine epa na nga atiaka na Nivea na tala chocolat kitoko osomona. En tout cas soko za fidélité na ndenge ya poso na yo ba misusu balingaka mona moto ateli non. Maman Nicole a dit que clair mais côté les la solution mais il faut qu'on y babiloko nini oyo pakola eza biloko est-ce que eza biloko moko très professionnel eza biloko moko ko garantir yo pour solobi tout eza biloko moko e ko kozo ba nduta e ko kozo ba problème. Voilà, c'est un peu ça la famille. Alors bobenga ba dekona bino maman poso eza toujours akobeba oyo eza na nduta ebele oyo aza pe na batashi na ye oyo aza pe na banini le problème na lobaka toza poso moko te
Tant déjà mon tour soit baby sur posonayo. Alors et pas nangai zala toujours na patience na yo parce que nga anazali na babilo kwa qualité, ba masque ya qualité et puis ozomona bien na bosa ni kobeta sete na mélange ya mafuta. So osali mélange na mafuta otie ye ndambu après otie lisusu ndambu après ozwi lisusu vitamine E oyo otia 10 na kati to 20 kaka yo ozwi lisusu poudre otie après ozwi ata jaune d'œuf ezanga te otie yango ata 4 ou 3 ou 2. Nasi na éviter la famille so vous a constater toujours na liboko na nga bozo ko constater dans quand même na tie caméra na musika mais boza ko constater que soki liboko bozo mona liboko quand même eza quand même ko briller moi mukie donc il faut yeba toujours ma solo ya poso donc bo toujours tala toujours Charlotte onga nazote kangote tango moni ngola ta moi single na yo mais eza ko briller et pas nanga awa ezo laxate que on est au ngeli non donc nous mo boza ko tala kaka donc ma Nicole ndeni ya zalaka uniforme voilà biloko nga na salela ka ça fait des années entre temps savon cocktail et puis yeba ko somba masque pakola yango lokola mafuta na njoto ozeli quelques minutes osukoli okoyoka guye lengi ya poso na yo awe pa nanga biloko kitoko eza professionnel ezali awa et puis soko yebi que oui ozana na ba bouton na ba tache na yo en tout cas salama kase ba masque o nazana ngwa ba prix eza raisonnable po soki na bina pesa ba prix ya ba biloko ngana nazana surtout ba Charlotte ba masque ba sérum ba vitamine C mondela yebi pourquoi ba net masque o na yebi sibino ko pakola njoto mobimba na mbebo ngakala nazalaka mbebo ozomona mbebo makasi on dirait pine ya caoutchouc donc mbebo ezali ba poso ozotia rouge à lèvres ozoyoka kutu mutema pasi ba poso mbebo mais lelo soko osimbi mbebo eza pete likolo ya nini ya masque okopakola yango meme na elongi mombati na mbebo ti nzoto mobimba parce que soko oza na tente ya kosala gommage ya nido na mungwa na maki nyonso to eza ozo ko entretenir poso na yo ozo longola ba ride ozo longola ba fatigue mutu moko ta koya okanisa oza no misu na 50 te mais lokola so botali pe bien bandeko na biso balingi kozwa soin comme il faut te baza kaka na confiance à faute de teint maquillage tant à ko démaquiller miso ko to maquillage yango pe comme miso ko bimisa bango sous le quoi mikolo parce que basala ba masque te basala ba soin te comme il faut parce que te neti na loba la maman moko pona ni osala ba soin te pona nini neti 2 fois par semaine oh non gaza ba tâche te ba butote non elungi elobi bongo te AJP zomon plus encore Camille. Alors la famille vraiment ezalaki bon maman Nicole Boy Sanza na kati ya émission na ngai awa toujours bokozwa oza ba nouveauté bokozwa toujours ezali vraiment ba conseil okozwa yo moko mayele ya koyeba koma kobatela poso na yo koma ndenge nini na ko rajouter loko bopo poso na ngai esukama bien to na besoin ya moi teint clair na besoin na uniforme en tout cas biloko eza très bien. Bozala bien, beau s'abonner et puis na moni bongo vraiment papa Camille motema maman Isanza toujours na pointe pour na ba image bambote na yo et puis toza bongo na ndeko na biso na Kinshasa azoko aider biso mo muke lisusu Frida donc yemoko azawana soko za besoin ya ba émission biso na niveau Kinshasa de kopa ko salila yo y a pas de souci. Et puis na moni bongo lisusu ba maman o baza ko soutenir toujours musala oyo ezala na kati ba prière na moni bongo maman Amina Sidib na London et puis na moni bongo na France maman Divine Boti bambote na yo maman Anne Lando bambote na yo et puis na pesi bambote na nga mingi lisusu na ba maman oyo bozaka toujours wana maman Patricia Lututu na France bambote na yo maman Patricia Tiabou, ba gros bisous en beauté na yo, motema papa Manzeti, et puis ba joyeux anniversaire na papa Manzeti, et puis na pesi susu, ba mbote na ngai susu na
et pas il y a frère Patrick, fiston, tout moi, famille, tout moi, on a petit nous bambote mingi. Et puis, bah, merci beaucoup, Bozé Belé, la famille, on vous soutenir toujours, émission Oyo, l'homme de l'ombre, tonton Adjane de Martini, bambote. Et puis, quand on a Benindo Sango, maman Bouti, bambote nayo, et puis, Libanga Talo, résidence Libanga Talo. En tout cas, bande qu'on a besoin de potos, tout bas na Suisse. Donc, résidence Libanga Talo, il y a papa Clément Mavinga, maman Ariette, na Néchate. Baba tongelo komoka kitoko vraiment et puis pour na ba maman na biso na ndenge ya moto en tout cas toza bientôt tozokota hiver awa donc pour na olingi quand même penza obomba suki malili matoyo ezwa te tomoni bongo gama maravia donc azoteka bakabelo donc ya kitoko et puis prix moko ya malamu na asi bomonaki ba misusu bomona nazolakisa bino yeka 50 €, donc misusu bomonaki ya baafro nazolata baperike na ye eza vraiment très bien, eza lourd mais vraiment eza vraiment très léger et puis la patronne a toujours na pointe Passesse Massakuba, motema ya ye moko le patron Alphonse Massakuba. Et puis merci beaucoup la famille na bino surtout. Ba gros bisous coucou maman Edith Kitoko na France, ba gros bisous na yo mamami. Et puis ba maman Bozé Belé na lingi bino mingi, vraiment merci ba Boza toujours wana pona ko soutenir ngai. Merci beaucoup na maman Maria Loite na Belgique, ba mbote na yo et merci beaucoup la famille. Donc, tokutani prochainement, bon s'abonner toujours na compte Nabiso, Moïsanza officiel, donc ma soliza toujours kito. Tokutani prochainement, bah, bonne semaine na binonio surtout. Bye. Mm-hmm.